Bonjour, bonsoir. Tu es comme un message, tant que les Kamoyali, tant que les problèmes sont en Moka. Comment on a qui, biso peuple congolais, partout dans le monde, tous les peuples moko perdu. Tous les compagnons étaient nini oyo et tangami les Kamoyama belé. Comment on a biso, dans les médias, Koswana, Bitumba, Bolingwe zate, eza pasi. Komo na mboka, eza kukufa me batu, bazo me mabitumba na teatre. Tozo mwona batu, bazo kufa, bazo le lanzala, bana bazo boma, me batu bazo sala bitumba, babezi. Komo na biso mwona na diaspora, toza mayele te. Mayele nga wabate ya klas, me mayele ya bomoto. Toza peple moko modi. Ya mwomoni kongweza pena otobengi Babylon. Masumu nyos ezana Congo. Yango wana moni masumu nyos ezana Congo. Yango pe biso ba oto ye na Europe pe na Amerika to memi yango awa. Elo kwa liboso ya lini. Kimote mamabe. Ekobo oto bengi kindumba. Pe kimuyibi. E oto bengi eskokeri. Pepe Congolais. Po na to libere Congo. Il faut to tika biloko wana. Pepe Congolais zalo kuta de naissance. 100%. Peuple congolais a numba ya ekobo 100%. Peuple congolais a muyibi 100%. Peuple congolais obenga yo alobi ke neko tozana batu na kata Kinshasa. Tosangisa ba mongo sur place. Mais azana ina batu te. Peuple congolais obano ke tozo travailler. Mais azo travailler na ite. Peuple congolais ba ke tosangisa mongo to libérer Congo. Oh, mongo te e ke libérer Congo. Yango lelo na yeko telemela bato balobaka ndenge wana parce que lobby oto bengi lobby oto bengi lobby ya international communauté internationale ya li lobby oto bengi ya Samsung.